Video. Wa bana Londres, waturu kaka yoyebi kaka toyekunda ndeko na biso, topesi tu bapere na biso King the King prêtre, comprendre King the King prêtre, moto ya makambo. Bino boyebi yango, bosatiraka mpona Ibrahim ya Nzambe te, mpona moto ya makambo na machache na bamakambo so ya musicien. Matour ezalaki, topesi wa pere, tomona ata pere esala ata mwa bien quoi. Oyo toyani petit king mobe elengi, yo mozoyebaka balonda bamoto banini, esala ata mwa bien quoi. Oyo Ibrahim, Nzambe na nyonso, makambo olukaki yango oyo. Donc nayebi te quoi, donc kaka ndenge vi anda kolobaka, un jour bosentir que descendant na ye azali petit king, ya kozala petit king yeyo lelo na kati ya pesa ntango 2 ans yango déjà, na kati ya pesa ntango 4 ans ya vie kokende na ye, toyoka ndesu hommage aya Ibrahim, Nzambe na nyonso, makambo olukaki yango te. Donc bames condoléances napesa ntango mpona ye moko the king the off. Donc ve na biso Watara Wambi Kwaluzanso, que son âme repose toujours un peu quoi. Donc toza toujours nsima na bango, tokozala toujours nsima na bango autant que nous sommes toujours en vie quoi. Le vieux King Kester Emeneya, que ton âme repose toujours un peu. Donc yo tokobosanaka yo te ata ndenge nini, toza toujours na nsima na yo. Ibrahim, Nzambe na nyonso, ma Charlotte Pigeon Vert, Amisi Kitoko, Babele Ntumba atindaki biso toya korendre hommage ya le vieux King Kester Emeneya, kaka ndenge ezalaka ve, totikala jamais kobosana yo, kaka ndenge olobaka. Donc boza ba oyo bozalaka na biso, botika biso. Donc biso déjà toujours tokenda toujours na elusa, bapesa banzela na boti. Lelo toza kati ya banzela na, donc toyebi te yo oza toujours, donc yo même tolakisa bango vwata kovwata, vwata kovwata. Donc oyesa bango, donc il était comment? Bien habillé, bazalaka bayuma, bakoka makambo yango. Ntango olakisaka yuma na koyemba, bayebi yango te. Yo moto opesa micro ntina baviva, bayebi yango te. Lelo Victoria toujours esetanuta contre nous. Wow. Mamunu meme yale, meme yale, yakingi kwenda mbote, pesa ntango tolelako kine kwenda mbote. Donc Kester Emeneya, que ton âme repose toujours après. Donc yo toujours toza na yo, tokotika yo te. Bapeti na yo tozali, tokobunda bitumba. Soda makasi toujours. Ibrahim ya Nzambe na nyonso, donc ma Charlotte Pigeon Vert. Na Londres. Bana Londres. Ouais, bana pesa ntango eza bongo la voix des anges, ndeka likolo, berge de chante, chanteur de charme, boyebi bino moko. Donc tokotaki koto masolo die mambu, toprofite mpe na occasion to rendre hommage na ve na biso King Kester Emeneya, sere nanga kwani na Londres. Boyebi makambo nde ezokende. Donc baoyo baza bambiaka na biso, bango nde bapesi biso nzela. Soki lelo tozoloba boye, Londres ezoyoka, mpo bango nde bafungolaki makambo yango, bandimaki bapeti na bango bakontinue masolo. Donc nous takontinua ndenge ye moko aloba makambo yango wana. Tony Twingi, Gorgan Iget Sesamba na Londres, Eli Biongo, Daki Biongo, donc nabosani te, toza mpena awa. Donc torendre hommage lisusu na vie na biso King Kester Emeneya. Donc bana Londres, nde kaka bozomona. Donc pesa ntango toujours champion. Champion. Ozaka na nsima, pesa ntango Ibrahim ya Nzambe na nyonso, mama Charlotte Pigeon Verte. Donc toza wana mpena lelo, toza wana, tozoki kotala mpena ve. Donc ndenge ezalaka, tokobosanaka bango te, po bango nde makambo, bango nde bafongola nzela oyo biso toluka toleka makambo yango wana. Donc mpeka ndenge alobaka, bayumadi. Bayuma. Bana bango bayumadi. Bana bango bayuma. Banda esili Toronto, Soropipadi, petit ndima koza yuma. Bata bilamba petit moko. Ndima koza yuma, ndima di idéologie echangeaka te. Todake José Mfwemba, tobosani te. Donc histoire oyo, est ce que bango bakokango et puis bandimaki ba bayuma, mpo mpe andimisa bango ndima di ndima koza yuma, bandima. C'est bon. Nayebi te quoi, donc nakoloba te. Donc vraiment nayebi te, mono mezola mpe mebulabula bebe. Nayebi te quoi, donc nayebi te quoi. Munu mezola mpe mobulabula bebe, munu mezola mpe mobulabula bebe. Salamenu Kioma, Bebe Salamenu Kioma, Newawa bebe, Newawa bebe, Newawa bebe, Newawa bebe. Donc, nayebi te. Tolinganaka mingi na bolingo ya seko, libala ya maloba lelo ezangisinga mwasi. Donc nayebi te, bana Londres, donc mingi kuta olobela te, mais ezaka baflash po toza pena. Bapanzi ngai nsango na famille mobimbango ya nazanga kotoba mbongo nkotala koto nzembo nasanga mabala commission nalelo yakenge kwenda wapi Joe. Donc mpe nayebi te quoi, donc mpe nayebi te quoi, donc nayebi te donc. Respect ya trop, respect ya trop. Ibrahim ya Nzambe na nyonso, mama Charlotte Pigeon. Cour ezali, donc cour eza makasi. Makambo ezali. Opesa cour. Makasi toyaki na ve po ve ya kocha, c'est qui bien. Batokala moninga na te, sokoloba mwa oloba te. Ouais, on est makambo. Donc je salue d'abord tout le monde qui me regarde en ce moment. Donc quand toza pas un peu caisse, donc ye bandako ya idéologie makambo, donc ye nde makambo tobetaki mwa tuna makambo ya die mambo tobeti, toleka avec caisse oyo asimba baindusa quoi. Donc yango nde idéologie quoi. Mama Charlotte Pigeon, talaka makambo oyo. Donc mpe na biso Ibrahim ya Nzambe. Motema nanga mpasi. Ibrahim. Nakoyinanga kosamba motema na ngai pasi. Motema na ngai pasi, Ibrahime ya Nzambe, motema na ngai pasi, Macharlotte na Londres, motema na ngai pasi, Amisi Kitoko, Joseph Wemba, motema na ngai pasi. Toza toyebi te babi soda. Il était comment dit? Il était comment? Alobaki nuta continue. Nous avons continué. Pesa ntango bayorendre toujours hommage. Pesa ntango rendre hommage à King Kester Emeneya. Ma Charlotte Pigeon Vert. Ma Charlotte Pigeon Vert, pesa ntango rendre hommage à King Kester Emeneya. Hommage à King Kester Emeneya. Direct à London. Donc bana Londres, donc bana Paris, bana Bruxelles. Sianga Boni na Londres. Totikala toujours na idéologie. Salon Bobby de Londres. Salon Bobby de Londres.